conteneur yango todo sala adi londolé Feli Mosengo Feli todo sala conteneur ba voiture todo tina Kisasa ba carton ezo kine Kinshasa et en plus la bonne chose voiture na yo ko tina Kisasa te prends pas la tête yela bisongo charger biloko na yo te relivrer à domicile sans un bon au teki. C'est parti Bolanda tout ce qu'on a biloko soyo eza bilongo eza figuré na équipe de France biloko moya sika na milieu ya matinda ezate eza biloko to annonce la longtemps des années mais à un certain moment il y a les cabao tous les cas tout s'est rattrapé pour changer la réseau de connexion donc il y a yango eza en live mon plaque à Bruxelles au différent de la 11 verse facilité tu remarqué qu'il y a un réseau ya matinda ba ma ebele baza ba difficulté masa opé car bien abundi a charger comme à l'Afrique masa na car charger 207 na yeke narati ozana car na voiture chaba bilokos na kati ke narati oye to sali ba papier to sali 30% voiture est comme na Congo ngana fretant na conteneur tanga oteka ngana teki na longo li fret na ngana pourcentage yo ju le reste na yo. C'est IDPS viva, Kabila bayo bayo, Kabila bayo, Kabila bayo bayo, Kabila bayo, Bepa yozo kele Kabila, Bepa yango makambo mingi, Obandaka mabe, Ozuki makambo luka, Kabila bayo bayo, Kabila bayo, Zambe batela Kongo yawe, Tambola Kongo loko sele kina Kongo yawe kangisa bango moibele kina Kongo yawe kangisa bango bongisango balinga tembe batia tembe ba mwana makambo to koma wapi fati mokonji fati beto to wota wapi to koma wapi to suke wapi fati mokonji fati beto batu ya tembe to koma wapi to suke wapi batu ya tembe to koma wapi to suke wapi batu ya tembe to koma wapi to suke wapi nana longi masolo na boka mondala fatia longi masolo na boka mondala nana longi masolo na ekolo ya Congo fatia longi masolo na ekolo ya Congo tapasa fatilo kumu fati tabetela fati mahabaka fati fatia buki kardana kabila kangaka Congo nanko kabila bomakaba congolais nanko kabila yende nami aba congolais. Aujourd'hui, nous sortons de l'esclavagisme grâce à l'idée d'IDPS a mérité. Le régime est déjà tombé, système est déjà tombé, Songolo déjà KO, FCC déjà néant, le régime est déjà tombé, Songolo déjà KO, Kabila déjà néant. Lumumba, Congo est libéré à 100%, mon pays est libéré. Congo de Lumumba, Congo est libéré à 100%, Congo est libéré. Les Congo de Tshisekedi, nous sommes libérés, la victoire. Congo est libéré. Les Congo de Tshisekedi, Congo est libéré, la victoire, nous sommes libérés. Congo de Kasavubu, Congo est libéré à 100%, mon pays est libéré, le pays de mes ancêtres, Congo est libéré. Kabila bye. Congo de Kimbangu, Congo est libéré à 100%, Congo est libéré. Congo de Mamé, basala 18 ans basale lokote bazosenga bazongande lisusu alobaki kombe kobongate bachasi kongo apesango na nzambe bakomesana emame lelelele bakomesana emame
basala 18 ans basale lokote neya 0 belisuse alobaki Kongo ekobonga te bachasi Kongo apesango na Nzambe bakomesana olaki biloko na nga nakokende na yo yosuna biloko na nga yosuna nakokende na yo yosuna biloko na nga yosuna nakokende na yo yosuna biloko na nga yosuna nakokende na yo yosuna Fachi bimisa bango na video Fachi bimisa bango na video Fachi bimisa bango na video Yambila video Planète video Kanambe video naloba te napanza te awa nayebisi yo opération yebe ozokende wa idps viva yango monaki fachi beton alobi bafrontière ekofungama après le 15 idps viva fachi akamati ministère oyo tobengi inter balobi kako ndeshi sala bulona idps viva naloba te tombola loba okanga ba na koexplike lelo okokomprendre koma oyo tobengi FCC babetaki lobbying na oyo tobengi na niveau etena ndomonaki bango banda kosala bango balole idps viva moto tobengi na kombo ya Donald Trump chu idps viva Donald Trump chu mwana mate idps viva na quartier mbolo yebe tombola loba okanga ba politique ekomele tika nayebisa yo balukaki yango bakosilisa ya lelo tokobeta masolo ande naloba te na momo nazoyebisa yo systeme ezali papa yakana accord FCC eza me yo yakana ande tombola loba okanga ba Fachi le roi oboyo se mokina oboyo kebra atoke brasa pesako oboyo melija okeli fe okotuna nzamba koloba na tilo mobiki idps viva yo chaka munoko awa lelo Fachi atamboli na baekole na bauniversité bana bayembi ozana Fachi mokonzi wabi toboyi makambo bele kangela biso ka ande Fachi aseka ata senine akomi na auditoire moko alela ata senine alobi na sina livre na sebe tombola bakokanga ba na metaki batutu a défi na lobi na che makolo nanga na kingaka te kabila che makolo tota yo zora lisusu ke réunion butu na kingaka te za lisusu ekomi mutu na mutu yebe mutu tobengi o tobengi na kombo ya Kimbuta André Kimbuta IDPS viva André Kimbuta alela kata senine kabila komi kolala chez ande alobi yo banda kobeta ngamba lelo komola le pana o fie bomamo alobi na komi fe no banda mukoloni IDPS viva parti au pouvoir viva naloba te na ye kolongola yo malentendi nyo Rosa Malonda ta na ndoto akoma président Seni président ya Seni asa yebani ande yeba ke président ya Seni aza na prison makala oh to bengi effet Pascal Muku IDPS viva awa nazoyebisa yo benge eloko na kombo na ya IDPS viva ntango azobima zoba peti noboyimaka mbonga na utusala komisa kabila na bia te nanu mwa elo ande tombola loboko ganga ba po sikoyo
wana ezalaki sommaire ezalaki mwa nini nakota sikoyo na matolo etali pièce contre IDPS viva IDPS viva eloko bazongi babomela ezali kamu ya vérité IDPS viva je mets tous les kabilistes en dé na lobi mutu abatelaka ngezanza IDPS viva naloba to naloba te mokolo oyo ezalaki ya samedi Kabila na bajipande akei lotako bakongo nzoka nde atu matubwa na abengaka fajita seni alobi nyama mande fosa mupanzi o IDPS viva tangu facha yoki alobi ba merke boyebe bocha file na oto bengi oseya IDPS viva esa betaki lobing na ye aso anangola luka yebe bayebi se papa yo songa nanu ozana na musala ko sala ku IDPS viva car ba juge ba otiko nomé ya sika musala ya justice ya Congo fosa musala ya IDPS viva na ebisi yo procès ya Kamere ezaki etage ya libo photo bete ya miba pour créer les biso to bengi confiance et pas instance socio-internat ba comprendre le Congo makambo secha. C'est pourquoi IDPS viva facha zozela arrestation maboko pole IDPS viva maintenant comment l'arrestation ko salemande nalo bato boyoki tipo abengi kalevu mutomboka IDPS viva quand konda lobiso ngaza ministre intérieur te longola na ba position surtout na garde na yo alongoli bango no sande atikele bango misa to batindi ba outil inspectorat général à la peau. Nous avons informé que Missa Touana a déjà ba mairie. IDPS viva. Maintenant, après, nous avons répété, après désarmement à Kingaka, Fachi a frappé encore très fort. IDPS viva. Na esaki bino ke na niveau ya Zandu, Mindu ki ande. Ba réunion tout ba beta république Sengeman bazana Mindu. Baboma ba na misana ba ona Mindu. Baboma ba chauffeur na ba ona Mindu. IDPS viva. Tout mon ara Gilbert Kako ndeshi. Alobi na pesi bino 30 jours ya pas. Mutu nyoso to ya d'être fait Mindu ki na IDPS viva. Une manière de dire que yo tango so ya d'être munduki. Ba retourna yo munduki ozongo ndenge ni. La kisa mukandana ya muka mukwa yakana osoki yango ndenge ni IDPS viva bino bo comprendre te pourquoi ba si bango ke ba identifier minuki na ba awa nazoye biso ba plainte ezali ebe oyo batu bakufa na ba arme na masasi ezali bien identifié tango so na munduki no pesi numéro ya série nango na numéro ya masasi balobi o nde muteboma bote batali balobi o nde muteboma shebe batali o nde boma osimuke o nde boma komata ide ba plan de GCB sikoyo tala oyo ezali mayele ya biki na papier parce que désarmement biki na papier les gens attendaient batu nanga Benjamin que non tango kendaki na kingakati masasi to yokaki oyo ezali makambu ya Kabila na bemba te. Ça c'est l'intelligence oto bengi ya mutu oyo azana mandat te mazana mi IDPS viva muto nzamba pesa ka mission pesa ka intelligence pesa lokola salo IDPS viva potango mwasi na bandiko yako wela mwana asali neta tombola machette poaka nzoka nde machette ezaki lilobananza yango moni fachi pa tomboli lobana oyo ezali lilobananza alobi ke no Kabila ko kangamande IDPS viva batu babana ko zela masasi me fachi bimisi liloba. Et puis, Nazole Bissayo, pourquoi Kabila samedi a commencé motako parce que la rencontre t'a recherché, Facha rejeté Ngwande. Nakoye la bino système au compagnie Mamouelekaki. Mabunda abeti lobbying. D'où alors Oto bengi Donald Trump balobino biso tozali prêt ya ko soutenir campagne na yo na hauteur ya 16 milliards de dollars.
oto bengi Donald Trump chunza atomborata senine alobi bosama bo IDPS FIFA bokende koyebisa Kanambe Kazembere keno bientôt là arrestation ande yango moni ba décision États-Unis akomi kozwa ekomi yaka awa nazo yebisa yo ezalaki makambu ya bajour mais naebisi le 2 septembre ba officier 35 officiers congolais oyo eza ba généraux bakende États-Unis d'Amérique formation ande soki babombeli bino nazo yebisa bino ke dès ce samedi déjà ba avion babi M16 ba missile banini ezokita na RDC ande yango yoki ba rebelle ya Kodeko baluki bayebe po makambo indiande Janine Mabunda abanda ko sala ba bengi lobbying na niveau international za to benga baba lobbyiste ça veut dire bango ndo ngendo plaider pas président que non bomela mutu boye moto tala avantage na yango IDPS viva bakuti ko mutu bengi Donald Trump chu impertiba alobi masolo tozo bete za biso bana mo a parce que nga nazali mwana matete na Katembolo mwana mo a o to bengi Félix to sekedi Chilombo aza mwana lime na mo a moyena trahir ye bakuti beto o babi beto simante IDPS FIFA na lobato na lobate mokolo ya vendredi Alexis Tambomamba et pas Fachi oh Fachi na eto solo alobi ngana to solo nani o salela nga mukana na kende na nga bushumu na kende bakende ko traiter ngande IDPS viva parti au pouvoir viva o ko comprendre siko que politique o Fachi zo sala pour yo comprendre ngo foza mutu ya maye IDPS viva d'abord sokyo yoki IDPS viva sokyo yoki lelo ake ko visiter ba école ake na université na niveau ya auto bengi Athénée de la Gombe Fachi bisi bango boy soki nzamba zana biso eloko hotelemela biso eza langage poli okelo kalobi soki nzamba zana biso eloko hotelemela biso eza message azopesa ba élève te mazopesa nation mobile soki nzamba zana biso Kabila ta sali ba makita na mwasi mba biso parce que komi likambu ya ba étranger na ba Congo IDPS viva aya nazo yebisa yo muto abengi Abeda Chou na oto bengi o représentant ya ba chinois to na Congo basala ki réunion munene na ba Nemi Mulana na ndako bisengemani tokobeta masolo na ngwande pona kola kisao que chers Congolais chers combattants et comita totel mabiso nyo tolo baliloba mo IDPS viva parce que biloko Chilombo azo sala ezopesa ngai pasi parce que ebele moya ba comprendre ngo nasili sana na makambo etali sécurité au comprendre est-ce que Gilbert Kakonde a l'acte esprit musu awa attaquer bango alobi ndenge ezali boye papa nazana posa na yeba oyo azana IDPS viva zokande tango bazo annoncer makambo minduki États-Unis d'Amérique asali auto bengi système ya repérage ya GPRS auto bengi bisika minduki nyonso to eza tangu yoko 30 jours kosila et koma umukama umukwa po basila na Kabila na makambo nyonso to bandeko na ngayoka solo ko bimi boyebi Augustin Kibasa Malibat o azali ministre PTNT IDPS viva après si batu 2 semaines après 2 semaines téléphone union surtout faut la enregistrer yo ka raison ba pesi poso ki ba yibi au téléphone ba bloquer ya nzokande zali po ba bloquer o eza système de communication ba Kabila senior dépasser délai wana ba téléphone surtout o eza enregistrer te ko sala IDPS viva pona nini Jeannette Kabila au mona kitaba ba nema mu ya enregistrement na Congo o bo se faire enregistrer ezala ki ne ba so ba numéro na bino to ba tina na roi na Rwanda IDPS viva Vodacom ne mtaza charger masolo wana nyonso IDPS viva tala sko Fachi pasa sukisi bango abeti bango pa Kakonde kuna. Or après déconfinement après tatobi les 15 bako fongola Fachi Kamati général Chioyi atindie na auto bengi aéroport international ya Njili alobi avant muto bima awa esengeli autorisation président de la République IDPS viva yora sur mon sala États-Unis asengi yeboy asenga quelques jours tango établi o ezali
paramétrage ya ba frontière na biso nyonso ayebisa esko ke non ndenge eza bwako kobima papa na nga soki komona okabengelo koleka na yo soki komona makulu koleka komona matondo koleka mais soki komona yo kaka Hippolyte Kanambe Kazembe papa yakana zonga nanu bo soki komona yo Emmanuel Ramazani Chada IDPS viva. Je tiens à dire Emmanuel Ramazani Chada nasombi boîte mobimba ya balmet IDPS viva parce que moment yangoyo il faut mettre différent na bengi vie Ramazani Chada rebsri almet ezate yango na yo sombela ya boîte almet ande mais nazo kita to kutane na super le na pesa e parce que moto ngoto na posa komona ya IDPS viva Chadari ya kyoko bomba na se metu ya ndako anemi mula bana nemi babike papa nous avons constaté il y a un voleur à CMB IDPS viva tombola lobo gangaba yango yo ki batu balobi ke il est porté disparu azomonana akewa ndena sibyoka yo zomona lokwa blague za réalité ndena simanango tangu nemi akei atala boy Emmanuel Ramazani Chada oh papa tikana bo manata alobi ko créer nga ba problème na fachipe na yebisi yo banda ko chamu noko yango yo ngana pesa ye almets so pas ligne ata 5 litres essence na sombela ye abandana nuko pelisa IDPS viva awa na yebisi yo makambu chilombo osala yango te mes frères yango te bakanga baninga boete fachicha na se IDPS viva siko facha lobi boy na kocha na sen ndenge nini Benjamin ezali kamu ya mangwe IDPS viva bazana mangwe lete ngai na bango likambo ni IDPS viva awa na yebiso makambo indiande po okoyoka boy FCC bango nyonso tu makita e wane se mukola samedi bache ba journal na me babandi kotanga moko na mo siko yoka na kati wana bango na bango wana bisote papa awe zaka semia so bakangi yo sambara yomo makambo otanga ngai ndenge za so ba récupérer yo yeba ko samba na ndenge na yomo eloko paralysé bango chef de l'état na conseil des ministres a déposé un document à senine a lobby nazana posa koyeba 150 maisons o ezas pollué na Gombe et kenda wa IDPS viva ilungelu kama batala niande IDPS viva mbala moko oyo tobengi na ministre ya habitat atombola musapita sanine pis mwabi alobi ezali koko nya IDPS viva facha alobi koko nyangi suna na mboko du alors foto landela bandaku nyo IDPS viva ndaku ya liboso ya leta siège à pepe lupanga bato SNC IDPS viva awa nazo yebisa yo kyungwa kumwanza apota plainte na Gombe ta sanine papa dossier ya 150 maisons bino bomona loko eloko pete ekoloko tabatebe IDPS viva yango yoki koko nyangi alobi boye ngai nazalaka ministre abi me batangu tokomaki mukolo moko ba sisoki no moto na moto pone sikana baponaki ande azo poete o to bengi boshaba welelaki bisika ya mine tolobi nanu bofundani awa na yebisi yo bato ngamu wana nde bandade olandi deni kamba ide ote to otala bakasa bakufimi yo zalaki na kabilo defendaka bakasa te pona ni makambo ya tribalisme to boya ngonde bakamati bakasa batumbi bango kuna na bakongo bofandiki IDPS viva tomona kaka Roger Lumba laro yo lobaki ke Chilombo atangaki lelo koma bakeno fachi ainise plainte parce que o to bengi bakasa bakufimi facha zane sukasa aza Congo bama solo ya flatterie toboyi yango ande biso toza na posa ya kisalu meba toza na posa toyekola tomona nde musala ezosalema nde IDPS viva maintenant po musala esalama bien les États-Unis aye koboucler
oyo tobengi République démocratique du Congo. Alobi kobanda lelo buku ya kobonga ya Congo na maboko na ngai ye. D'où alors yoka sikoyo dans l'avenir makambo ndenge ezokoma. Awa nazoyebisa yo mon frère, ma sœur eza koyinda. Le sort de Hippolyte est scellé. Okobima Congo te Kingakati yango wana. Yo kende na Kingakati bimisa ngando ya 4 mètres. Bimisa ba ours. Bimisa ba lion. Papa soki bakomi na quartier 1. Soki bakomi na Kingasa na suka bayaya o baliaka bamwande bako s'en charger na bamwande. Papa na ebisaka yo chaque chose a sa fin. Et fin ya eloko esuka kamabe lelo bisika wando benga Kingakati ekomeli Kabila bolo. Lelo bisika banda ko sala ba réunion ekomi bolo. Maintenant vous vous demandez pas question na ngai zaka moko. Pourquoi bazo sale bino bolobi ke no Kingakati basimbite e Kabila boy na boy na tuli bino siko pona nini bazo kende sur réunion kuna te. Cela veut dire bisika wana mwambe cotisé nazo beta debora suka o comprendre que non mwana mobali oyo aza misiki mwana mobali oyo aza eloko asali lelo ezali kosomba conscience ya ba étudiant nyonso ayebisi ba étudiant boye makambu oyo bolobaka na se naza na posa botombola mingongo liko parce que bino nde boza avenir ya lo IDPS viva awa nazoyebisa yo depuis 1954 si lelo c'est pour la toute première fois ba réhabiliter les sous auto bengi ba infrastructure il y a université de Kinshasa et là qui c'est vraiment que papa na ye atanga ku Kabila moya bongisango ezalaki parce que ya ebaki na kotanga po alo ba congolais congolais ya bando ba congolais congo IDPS viva awa sikoyo tala ndenge li fele fongwami botu na ngana ndenge ni inspectorat général ya finance et recensé écoutez que 95% bafutaka na bango taxe ba benyango en matière ya auto bengi finance ba exonera bango nzoka nde batu wana su ya kabi awa nazoyebisa yo police judiciaire etelemi mpe na banquête na bango na der tozwi na DGD yande bakei epai ya ti mpo babengi sele oyo azalaki pire peti ya matata mpo yango boyoki matata mpo nakomi ke non responsabilité ya Bukanga Lonzo ezalaki parta moto na moto abanda kosala part na biso toyemambo ya part na ye te toyebi ke yo yakana yo nde moto kotanga bato mosusu IDPS viva parce que dans ce pays les ridicules ne tuent pas pour nani moto lokola Vital Kamerhe après l'empoisonnement et belé na présidence de la République est-ce que Robisa na balabala va soutenir Moïse IDPS viva aujourd'hui maintenant vous nous donnez raison balobi rien que na o etali douane 5 milliards et que nakande na ba poche abatwe IDPS viva c'est-à-dire avoir un budget ya malonga na mboka oyo ezali réali awa ce qu'on a fait biso ta place facha yindisi alobi na niveau ya ba frontière na biso totika na 4 services ya pas nzokande eza système ya sika parce que alerter batunenyo surtout na ba frontière IDPS viva et loko Kabila salaki na dernière minute fatito mona adiembeli makambo confinement na suka parce que soki basalaki yango te ba arme ba biloko belé et ngé déplacer ande les lots comprendre que non l'armée Zambie kotaki na Congo parce que frontière ezaki akoka tango ezaki ya kofungola banga bandosa ndenge bali or la réouverture ya ba frontière eza conditionné na ezaki conditionné na ceinture oyo États-Unis atiande yango yo ki batu ya Kabila basolela que non ce pays
si c'est un pays souverain, oui, nous acceptons la souveraineté de la République démocratique du Congo. Mais dans la Constitution, article 217, vous avez qui prêt, il y a côté ka auto bengi souveraineté à Congo. Afin que Rwanda récupère ma belle nabi. Awa nazoye bisayo, bagra exploitant minier, bacheli Kagame mulongo ande. Balobi mbongo na biso se mbongo na bi. Parce que Kagame azwa ki mbongo ebele. Sur le plan international, oyo ezaki ya ba minéré, la plupart ya ba minéré wana na Congo UDPS viva. Yango moni fachi asali plan ya ko libérer MONUSCO kende nango parce que les États-Unis d'Amérique na Congo oyo ki ba payer s'annoncer. Soko ba payer s'annoncer eza ba allié ya États-Unis d'Amérique. Ya liboso na benga anglais. Allié États-Unis d'Amérique. Israël allié États-Unis d'Amérique. Allemagne allié États-Unis d'Amérique. UDPS viva. Et ça la toute première fois au Monaké, Auto Bengi Allemagne. Basala Auto Lobby, Bakitana République démocratique du Congo. Awana Momoto Zoloba, Naibiki déjà, Mokonzia Auto Bengi Allemagne. Aza déjà nanze. Tango zo koma awa Naibi ça c'est dit jamais vu. UDPS viva. Parce que Congo zo koma transformé en des. Nengo yoka Mercedes wana eza komo ya mu. Nde bako changer yango pe bache meso fachi be. UDPS viva. Parce que Moutoua sa ke loko ya malamu kombo na etika la kande soki lelo bozo benga ono boulevard Kimbu minepo po atiaki yango kuna batu bala sikoyo Félix Tshisekedi mérite oyo tolobi ba considération na bi maintenant yo qu'est-ce qu'on a dit fois diplomatie pour kanga masolo Facha comprendre boy. Pour na sala bien et sengé na sa na justice ande. No moni mukolo o ezagi ya samedi. Président c'est lobby boy. Les deux juges, le roi to sali constate que bo sali buzoba pour na biso tozui apte il y a des missions na bi. Batu ya FCC ba chema bongo na mu. Pona nini boyo kana place wana. Pona nini bache maboko na mutu awa nazoye bisayo kombo na oloko eza na ngoma nkulu mwenga ndoza bien mais kombo na yo soki ezali o minaku na minito bazolenga FPI wana to bisalelo liste tala mulai ya ba police bazana banyungu so facha salima beba ndeko na ngai ozui inspecteur général la finance ozui police judiciaire obakiseli bango lisusu na commission nationale ya litati corruption et ça les trois services so litati corruption na litati corruption balobi ezo dépendre na présidence ya ngomo bango kuna makambo na zana ba imilité bako récupérer yo ande ndo moni mutu lokola tambo mwamba alobi fachi yo kelangama na sala ta lokola benalwa facha yebisi ye boye boyoka facha yebisi ye ke ezali momesano boko misango jamais momé UDPS viva maintenant moi là nazana posa ya oyoki siko na dossier ka mwena sapo ba vidéo bi matin selni bomoni ngwa ndeba boma Michel de nazalinaka bwana ngote ozango besoin tino na WhatsApp okomi plus 243 9 70 40 89 57 plus 243 plus 243 9 70 40 89 57 plus 243 9 70 40 89 57 UDPS viva na momo na zo bisayo awa na momo na zo bisayo bosala le roi tato zaki na classe soki oyoki malamu te otuni muninga zape awa siko yoka na niveau ya Belgique bato nyonso tu bakimaki babomaki shebeya
basi bazwi bango nyonso tu ande dossier chebe ezobanda mobi. Or oyebi ke baaméricain bakoki jamais kotika ata ndeko na bango moko akufa nde IDPS viva yango moni mabunda ntango alopose makambo ya mbongo mpo na campagne barépondre na États-Unis balobi ke no biso tokoteka conscience na biso likolo ya mbongo bandeko na ngai eloko mosusu ezokamwisa ngai Kabila na pouvoir atikali kodéclare makambo ya baélection Ngoy Kassanji azo se permettre koloba ke no président azali expérimenté te na bengi azabolo pona nini nalobi bongo bato to otangela nga lelo bakatumbi banani tokei na dialogue ya 5 o to bengi na rasop Félix Tshisekedi mokonzi na bango nyonso na si ozuye asira o to bengi secrétaire général il y a affaires extérieures il y a parti mon le roi IDPS ba to beta bi sori ka IDPS awa mais yo reçu la diplomatie ndenge zokini o to bengi ba anglais bazana o eza bango balma bazama sona bango ba américain bazama sona bango or bazana posa ya ko investir pona ko investir na mboka eloko alibose foko bundisa ezali kori IDPS viva or fachi alinga kende na ye na makambo o etali ko dissoudre parlement te alingi a récupérer majorité na ya mobi IDPS viva or batuwana oyo kebele bacha basipia na bango bana na ba nzoka nde tan bazokanga bango fo bakanga na bana na ba pose wana zotika la vida nde sikoyo awa bino bozoko pana na bino te comment est-ce que to récupérer majorité bana o mituna majorité to ripendeni na niveau ya auto bengi cour constitutionnel Kabila a une affaire à 250 députés oyo ba postulate banoma bango kono siko ba dossier wana nyonso tu Kimbula na Ilumba bande bazaki na ya bafandela kyangwande IDPS viva yango yo kakitango to bengi nani Beno Lwamba akei FCC bakima kimbangu na biro na ye oyebeza ipwani po bakende ko récupérer bado batumba yango ande ba incendie to be kukosi to mo Gilbert kako ndeshi alobi aner linga bango ande oya komeko mukama umukwa IDPS viva awa nazo bisayo facha komi ko travailler na système ba pire petit na ye na ba pire batuna IDPS viva na niveau ya parti azo travailler na jama kabundaka yango omona kiye atinda kiye apesa o ezali message lors ya bibemba bande kona bakufa pour dire que tobosani atelo moko ezaki message ya koloba boy Kabila ata mukolo moko te tokotika la kozala bande parce que nzeta te umela mai ndenge nini moyeko mangando IDPS viva oyebi eloko abengi ngando na muto abengi lion ata sa makasi ndenge nini soka kotina mai ngando osaka na yande IDPS viva oh Kabila zaki makasi loto bengi politique na diplomatie IDPS viva basali erreur mwana ya diplomate mwana auto bengi politique azu pouvoir ande IDPS viva soki kaka Kabila meki lobbying na niveau interne tango azo sisaka bo Donald Trump chu yoka sko Donald Trump alobi yoka buzoba Kabila solo yoka sko fascisco abina suka na ngolo bini alobi jamais na trahisa moa yango moni bango ba échoué le père à force bazaki nango il savait que toko soutenir candidature ya président américain tant toko sala boy awa sko yindi et comme to ke na ba élection papa tozo est-ce que IDPS et comme une élection IDPS est-ce que le bang élection te maintenant batu ba tandeni avant to comme na ba élection et belé bazo kende na moment na zo bisayo tout le monde en débandade dossier à 150 personnes à Gombe et reçoit 150 personnes au bazar député dans l'Assemblée nationale. Maintenant fais-moi les calculs. Bazar combien? Bango bazar 300 combien?
300 combien au FCC? Ok. Si on reçu 350, moins 150, c'est quel combien? Sur basation la majorité. Ce qu'on tant que tu na gouvernement, FPI a mis 6 documents dans le lot, plus ou moins 24, 26 ministres. Il y a FCC, Bazana Bagno. Il y a un moment où il faut tomboki. Et là, on a le roi black. Basale liango na publicité. Oh, boso mona sai sai. Bati tuande. Bande kona ngai. Au monde où balaki sibino wana. Ne koma. Ça veut dire, quand on va se mettre à coco, la mer me. Inspectoria, il y a finance bazaliba. Wana menda le bon finabo sakata nati. Ne oroyo kake. Babeti coco, José Maki. Makilajo. Liboumune. Papa, coco, inspectoria zaliba. Inspectoria zalibanda papa. Inspecteur Soyo Kawana bazo travailler na auto bengi FBI Yabame. IDPS viva. Parti au pouvoir viva. Bis na bango esalini. Bango ba selo liaison à to bomba mbongo na pays mususu. C'est pourquoi les Américains balobi boy. On n'a pas beaucoup de l'argent au tokopesa na République démocratique ko. Tokopesa bino ka mboka mbongo oyo ya bino ba ibande. Nde ba évaluer boy. Balobi que biso États-Unis to bana na moyen de bord au tokopesa nde ba pesi plan économique, ba pesi 100 milliards. Il y a relance économique. Ba pesi 10 millions et 100 millions de dollars. Oh, bah, on peut chaque trimestre. On est allé bon, on peut na Rwanda, bah, on peut s'en matière de la défense. Bon, la différence, les 100 milliards, les alliés budget et investissement aux États-Unis, le bien, on a RDC en der. Les 100 millions, pardon, les alliés budget, oyo, bah, doté l'armée nabi. IDPS viva. Kalamingi te, bah, soda nabi, so, bah, on a repéré na mote. Awa. Fort bari, il est best viva. Oh, yo rapena, how are you toi? Il est best viva. Awa nazoye bisayo pour vous dire que les carottes sont cuites. Que tout le monde a comme Lucano, ndenge zalibo et papa, hein? Tiganga nasani, nabima. Et est-ce que vous comprenez pourquoi tu vas le cababim? Vous voyez, T'allez le balinga babimela. Mokolo ya jeudi, Mama Tumbanze, Oto Bengi ministre, il y a fait étranger. Abeti Boy, Bazui marché ya kosala passeport. Ba pesa un hôtel de mots. Banque pose wa siko passeport wana il faut un candidat. Il faut doser la récent. Bato banga ba wela ko bima point. Bino bo belo ba so ko wela la te. Ne baza wana bazana ba 4 national. So asa ndeni. So ya ko mata na ngambu Angola. A Côte Tala. Yango na lufu facha tondi si dispositif ande. Shadara bando kende kuna amonika ba ese papa so. No way to get out. Pode ka kota na Angola atomboli mamo passeport ande. O nga na sanga buru. Moi kanga isusu po bachaki eliki na bona kata bamba ya ambassade. Ta ambassade États-Unis comme il va notre circulaire ya websa ba OK. Ndebo zali boye. Oh toi ko bomba ba ressortissant étranger na kata ambassade na ye ngai na guerre ande. No mona ki ba ambassade et comme ko relâcher moko na mo. Ba bisi ke no shadari bimana liba luka oyebe. No moni obe minako alobi no nazape mutu na ko kata ngata na nzela ya bois. Akota na kata masuwa e IDPS viva erreur asali ta ba komi na maluku batu nyozo kende wapi o na kende koteka fufuna inter tombola lo boko gangaba fachipe Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition
exclusivité. 60 ans après l'indépendance, État de droit, sous le leadership de Félix-Antoine Tshisekedi. Le 5e président de la RDC s'est jeté dans un combat sans merci pour l'instauration de l'État des droits. Contre vents et marées, Fachi Béton décide d'en finir avec une politique d'impunité. Félix-Antoine Tshisekedi, porte-étendard d'un avenir radieux pour la RDC, un plan quinquennal largement tourné vers l'amélioration de la situation globale des Congolais. La gratuité de l'enseignement de base, l'amélioration des relations diplomatiques, la sacralisation du Conseil des ministres, l'indépendance de la justice, le redressement de la RDC, focus. Au Katanga, le gouverneur Jacques Kiaboula construit les routes du Haut-Katanga pour relever le défi du social et du développement. Le but est d'inonder Lubumbashi et les autres centres urbains de produits agricoles tout en baissant leurs prix. D'un territoire à un autre, Jacques Kiaboula déploie énergie, volonté dans l'exercice de sa fonction. Découverte, nommé directeur général, Barnabé Mouakadi veut rendre la DGI plus performante. Dossier Eshima, l'église s'éloigne du milieu du village. Interview, porteur d'espoir dans la lutte contre Covid-19, grâce à l'Artemisia, le docteur Jérôme Mouniangui juge son expérience en RDC. Nation Covid-19. Le ministre de la Santé Eteni Longondo fait une mise au point sur la gestion de la prise en charge des malades. Loi des finances publiques 2020. Le VPM Jambo de Mayo atteint ses objectifs. Économie, jusqu'où ira les francs congolais? Culture, les tétélas, tradition et histoire. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.